Muninga azana tango apasi bazoya kaku assister yete tango muninga akufi balakisi ke bolingo ezali mais eza eloko moko malamu te tango muninga azana pasi nde tango kosunga ye mais soki muninga akufi oyo nyoso bokosala wana eza nango na tina te mabe akomona na libanda ne vali boma bakamadi ne ba artiste balikaka ye Bali kakaye bango mo ba artiste ba comédien Bali kakaye mais sai sai na chaka Congo obiso to yeba obiso mo na quartier bo eto yebike ve fiston yango do sali eto mwana kwira we ayeye mwana kwira indendere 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 nyamara we indendere nani alizala pasi nyakero ule umuzalie mwengine nyakero undendere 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 nyamara mawe indendere we hey hey kuna babo mandambo Ok, biso tu as une vérité. Mutu azwa makambune azate via kota kakotoyo ayo mela gene asilisa gene. Azwa continue mela gene. Abanda ki ko mela gene. Moni air mutu esali mutu ndenge moboye. Et comme ça qui est dépassé. Arose lo ko mususu ko to mutu akadre azate. Wapi akufeli na ndako na desert di mate. Nana Simba kae. Akufi na sapungi. Na sapungi. Na bakwiti. Ermo. Amela ke chuka sanga teko asaka makata ko mena sanga zwango wapi? Na sa lemba lemba. Alemba na ye biloko ko le zate ifale mwana na ye moko po. Aya ko somela biloko mwana pe wana pe makase zate. Ah. Ti papa na basusi na nini mwasi akima ye. Bana pe bakenda ne akufi na sapungi. Tango Voilà, nous avons le bas à ce banda ya parcelle, na bana quartier, tout monde bat, tout le monde vendi pour nous couler là. Artiste ya quartier na bango et pendant tout ça dans notre langue mobile na ebité kombo na ni bonjour oui oui non t'as nos caméras ouais kombo na ngai Eli Taiga commandant compliqué l'artiste l'homme qu'il fallait à la place qu'il faut toujours bien habillé pour chasser les mauvais esprits je suis là c'est ça mon nom voilà Oza awa nongo tukoloba partout au monde ba otala yo toyo kota yo mbule zo beta mais au telemi libanda lupangu ozotala parcelle oyo kokonyo kazaki ko vanda na ebite et oyebaki ozaki komuna ye et ozawo solana ye pe oui oui na yebaki adalaki grand artiste depuis tozaki bana meke et puis to koli lisusu to moni ye adalaki vraiment papa moro boye bon ke artiste na ye madaki papa ya biso ya ba camarade na biso Adaki vraiment grand, Adaki grand artiste et panabiso, c'est ça. Adaki grand artiste et panabino, bisous sur lui. Il t'a ouvert comment, dans mon ingénieur ouvert comment, il boit ma côté bas Saint Pepe mais. Bête la bisous histoire, il nous a ouvert un an à quartier. Bête la bisous bakéva. Nous avons trouvé le bas où il y a ouvert un an à quartier. Bête la bisous, Adaki vivre un an ni ni. Adaki coûte un an ou bien Adaki kaka vit mon dans mon ingénieur la TV nous trouvé le bas où artiste Adaki monte dans les canaux de TV. Adaki ne bosse sur la naïve. Bon, à part TV, vraiment, là, qui vient mon boué, soit outil déjà marmonné à RTNC. Pour m'engager, bah, on est RTNC. Bah, on a bah, maman Bipendou, bah, vieille, belle, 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 tu es bah, on va qui groupe Simba. Mais, comme on est à mon boué, bah, on m'a dit, groupe, bah, négligé à vieille, pour, bah, mon avis, mingi, mingi, peut-être, maman, bah, on s'en est là qui souligne à mon abandonné. Mais, si vie à Bella Libome, là qui m'envoie l'art, ne belle sa vieille, moutou. Maman, livre à Benga, bah,
na kinga kati si je me trompe pas apesa ka mutuna mutu caché na e mais caché au vie azwaka rien on a parlé na e po parler wana ya sima wana zomona yemo a mitongela ngona mbongo na e wana famille de tongate place bo filma ki wana wa pas grand frère na e bu kasambavu ancien député ndako abu ya ye fallait bo lekane na sima bomo na parler ya ve ve za nini ve za mbongo wana ndebelise mutu madame na e akima ka na lar sko lar wana ne troubla ka vie pour comprendre aboulara musuba sombelo na bango ba somba mama rambo tali mais moi si ya compliqué ya ngomo na vie akoma bongo ti memi na liwa boy vie akoma bongo ba te bele ba zaba vie azaki famille zo soutenir ye ko protéger ye ko même même na bopita même fison sa isazaki yo zo va na vie zo mo na vie avin ngi nini eza o ba ba zako lo ba o famille lo bike ba zai toujours une preuve ba vana ni ba lambe la ka ya ali ka soka 5 bilo na temps normal bon na à l'époque RCC azoya awa na la ke tijia na ina to ba mo na ndeni sai sai na chaka Congo batu biso to moyo na misu awa ve liboma ve mo mutu bebi azongi ve sai na chaka Congo na pesi no ve sai mbote ba bia na voyage mais roya akuta biso chaka Congo na kishasa a deja wa oui oui bon retour o to mona ki famille bino bozolo bana ba sale lo côté famille ba ki pa vine lo côté est-ce que bi ke va sumba na po mon ami mobali Joël ndazo rapo ake ko bwa kango famille muta soutenira ve bon habité mais biso to za biso ndi bato tout na po kuna vérité zate biso to na vérité muta soutenira ve zate o a soutenira via bon o nga na oyeba eza fiston sai sai na chaka Congo ndi batika vieté bato biso biso o biso ato tuni ba mama to a quartier ko tala bango bazana bango to ba bi ke non sai sai na chaka Congo ndi babanda ko ya awa mais famille wana lukuta ba isa binwana et c'est vient comme un niveau bi mala balabala tant que liboma ou bien sila ki banini asa sile avant ko fa ba comme azaika na niveau liboma vie abima libanda maya mabe ko mona na libanda na niveau liboma ba kamadi na ba artiste ba likaka e Bali kakae bango mo ba artiste ba comédien Bali kakae mais sai sai na chaka Congo obiso to yeba obiso mana quartier bo eto yebike ve fiston yango do sali eto spécial bambote na e ndazongi to yeba ki ye na chaka Congo awa o wana ba lo bana biso nde to yebire biso biso to ba na quartier ba ko sabino lo côté ni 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 te muto soutenira vie azate ni famille na e mwana na e Joël y artiste pe po petit na imba petit na imba za musicien yende aninga ko mema po papa bango ake bwaka mais famille obino boke tout na rien et le côté tu parles trop de famille osa na problème na famille wana ou bien o ba sala artiste yo se pe la rater yango osa o linga ko yo kata bango te po tu parles trop de ces gens là bon, je m'adresse na famille pourquoi pour avoir famille na bino voilà balinga ba e ba grandeur ne so akufi au moins d'akufi boy de ba moni grandeur esko ya kokodioko to e bisa ka bango wana za grand star il faut pas qu'on néglige yé aza star amune na kata mboka bango balinga ka ko sala ngote au moins no e biso boy pour pas si biso za mona mutema bo mona ka reto mela to sala mais biso moto za ba artiste à part makabotali biso to mona réalité oeli kana kati oyo lopango oyo ba makasi bako sabino te ke famille o biso ne to bi mande ti boye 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 te ko to mo bazo le la paix hein wana ko le la lukuta na lo bango a fe na na bangi nan bon a respecte tout le monde mais to bangi te information a vrai ba do kango na quartier ata mo ko njambo ka pozo a vrai information aya kana quartier quartier de pesa information malamu po kuna babomba ndambo OK biso tu tu no vérité mutu azwa makambune a zate via kota ka kotoyo ayo me la gene a silisa gene azwa continue me la gene abanda ki ko me la gene moni er mutu e sali mutu ndenge mo boye e ko mi sake dépassé a ko se lo ko musu so ko to mutu a cadrer a zate mais le monde ko lo beza très capital ba to ba linga ba source nango ko lo bi ke via azwa ko dio ka azwa ka somo mbongo ibele
na kinga kati o mwa sa kimara o maman livre après ça ka artiste ce que par na ye mwa cinéma ba na kimara na mbongo wana mais toki kuna ki maman ngo azana bongo na matanga azana na famille depuis moi na liboso akufa malonda maman ya kaka ba matanga est ce qu'il a ça na vie tuna maman tio ya ka matanga moi na libo ya mi bala ta kufa malonda musicien tu imba pe na pechuana. Vous êtes musicien? Oui, ouais, je suis musicien. Na yembaka na dama ambo itali me tout ça face à face bato quartier non maman on a que matanga ah ka matanga depo ibamba ni po yemba le batala ka lisusu te batala ka te batala ka te na jo bisayo batala ka te OK donc mongo nde sala ke vient mutu pété pour ba raisonnement ba penser c'est ça normalement qui cité et ba retour en cité qui cité via boulara mbongo wana akoti ke na ba nem sur le pango atana changu abule bwe meyo ken ango po na ba pasteur yango na ça va ndeko na biso hein ba pasteur et belé boyé ba kenon pasteur so roza pia ka ko biso njamba osala akwe biso njamba ko sala si o prier mais yo tie mabonja kuna pasteur nda ko sa moi sa ko dioko vérité en wana ouais ouais. Voilà, mesdames et messieurs, merci. Tout dans le quartier à Kokodioko. Je crois que ma voisine est bangoyo. Bah, relaté bisous-moi une partie à histoire. Et là, touché n'a que Azora Mbongo, pas ça, le projet à venir. Maman qui m'en a mbongo. Mais tu revérifies l'information, le bien. Il est à solo. Tu revérifies tout la mouche à Zaza. Si vous avez un solo, mon remoni, tout le bas la télévision, tu viens de le dire aux chanteurs. Pesabiso no mancho akamoko ole la chaga ole la artiste na yoko kodio kona nzembo po azar artiste ale kokodio kona lelio papa e to vanda kingana yo kokodio ko kei mo besue famille ba neglija ki yo menjembe yamba ya malamu kokodio ko vraiment kende malamu e kokodio ko malamu kende kende kokodio ko malamu e papa kende yeye. Papa kende na yo malamu artiste tagalembi lelo kokodioko kende ale papa kende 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 malamu ah oui le commandant compliqué l'homme qu'il fallait à la place qu'il faut on m'appelle toujours bien habillé pour chasser les mauvais esprits merci beaucoup là vous avez vu comme je viens de le dire il est là voilà merci beaucoup merci non non le kuta jamais problème na ngai na lingina no babo histoire ya kokodioko biso tozalai bana mike biso tozalai bana mike tozolanda ba maboke erwana to bazobenga ngo théâtre de chez nous so théâtre de chez nous e bandi tokoki manda mbangu na bandaku tozolanda théâtre de chez nous mais eso pesa biso pasi biso bana mboka ezali ba artistes congolais so ki muninga azana tango pasi bazoya ka ko assister yete tango muninga akufi balakisi ke bolingo ezali mais eza eloko moko malamu te tango muninga azana pasi nde tango ko sunga ye mais so ki muninga akufi o nyoso boko sala wana ezana ngona tina te tango muninga zo souffrir bino boye ko assister ezala ba papa masumu to tikala ko mona bango te.
ba mindondo bango nyonso wana biso toyebi en tout cas neti nga ba période wana tozalaka neti na tozalaka na Goma wana tozotala ba théâtre de chez nous da tina ndenge toya awa na Kinshasa papa kokodioko azalaka vazin na biso neti nga na salaka na dépôt pharmaceutique côté à ville un jour na salaki na msala na oki bazo benga kokodioko kokodioko et akoma liboma akoma liboma ngai kango na mona kaye na zwa kaye na mata na matsaye moto na zongi saeti na ndako moni et loko pensa na zo loba na ba artiste na biso congolais bazala na souci ya muninga parce que ezali nzela na biso nyonso tango moto aza na pasi il faut boluka bo intervenir malgré nzamba ko zwa bo moinae mais il faut bosa nini bo intervenir pour pasi wana aimer kako ko apaiser mwa muke nakanisi eloko na ngai ya motu ya na lingana loba yango wana bon maman oui. C'est vrai oza ba maman na biso ya quartier toujours respecter bino mingi boza na regret mingi neko ko dioka kufi na eta wana liboma tout ça mais liboma ne wana ba tumalobi kenza ki ba kisa simba ki ar ba retour yo ko loba nini zela a yo asoda nga civil loba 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 expliquer. Comment expliquer? Et ça, le bas. Et le bas. Côté à Elombe. Elombe, Abala. Tata, moi, si, Abassifa. Tant que je suis awa nakuti ba migomba wana na mboka na biso ba makemba eza awa place baloni tovandi otangu tovanda ki onaye komona lokola bango baza ba artiste ma Olivia za motema malamu motema bondeko bo abenga bango na basaisa ba kenda na Goma tama kenda na Goma tama kenda na Goma mama Olivia akabeli mutu na mutu mbongo na ye na ndenge ezaleli azela kwambrie ngai te toki ke bakendai na Goma kuna baye na madesu kutunga na zwaka madesu ya mwa ya kokodeko yake na ngona Goma po mwasi na kope kodefu sabiso apartia wana sikoyo nzoka ndee mwasi na ye wana aboti na ye bana 4 aboti malonda aboti donc azaki na mibale misatu mwana mwasi moko après bana yango basaini bote bana basalaka eloko te siko toki ke mama Olivia akabeli bango bambongo na mutu na ndenge bazaki ebele na basaisai bazwaki na banyonso bazwaki po mama Olivia atukumba bango nyonso bake na Goma apesi ba mutu na mutu na mbongo na ye siko toe koyoka sikoyo ke nani saisai mwasi azwi mbongo nyonso kokodioko kokodioko akimi na mbongo wana nyonso aparte wana sikoyo tokomi komona kokodioko ntoto sikoyo po tala oyo modesar boyata oyo kalfungula toza bavoisete tokenda na musika teme tozolandela tozolandela bie hey, yo yebi te mbongo mama bama Olivia apesaki ye wana kutu mwasi ayibi nyonso ayibi nyonso apartie wana tovandi mko mosusu na desembre boye balobi kokodioko asumbi na loso asumbi na soso balambi biloko asumbi na soso na loso toke kotala vrai vrai babiloko walia bebisi yango ya bebisi yango nde a partire ya papa oyo me batonga na yebi baza kosaisa mwana mobali oyo okomona papa mutu oza pembe boye soka ye boye abengaanga mama sifa yaka farafara boye yende ayaka na badra yende ayaka na babiloko akolia me soko olobi ke na lopango na bango wana ke mbongo oyo mama Olivia apesaka ye nde batongelaka mwa eloko moko na nsima bokobalukaaaamuke na bambongo na ye wana me soki mutu ayebi soko yeba oyo nyonso akipaka elokuta po mutu akufi kokodioko azotambola nko mosusu saisai atambola akomi na bandale saisai alokoti ye amemi na hopitale kuna na CPP bake kotala ye mutu soki mutu yango soki eza ndenge nini
Aye, munene, a vimbi pe, a kumi kitoko. Ah, tue komo na isusu. Miniti muka isusu. Makamu ngo e bandi. Me moto yaka otala penza mwana. Oye bike bato apoto batinda gambongo pona mwana mobalo. Pona kokodiko. Mobali yaka ngo. Famili yaka. Batinda kambongo. Omoni mobali moko okomona kotokoza naye. Chaka Kongo na mobali moko ayaka nanga mukuna benga mama sifa yako zwa bien moko. Ba yende ayaka na badran, ayaka na basan, ayaka na biloko nyoso me. Naeli bongo na posa nini? De ayaka na biloko moko boeme. Famio eloko moko te mutu ako sabido te. Omona sima mu Kongo aliwa mutu. Nde mutu a profita ka. Liboso na bazaki wapi akufeli na ndako na desert di mate. Nana simba kae. Akufi na sapungi. Na sapungi. Na bakwiti. Ermo chuma sangatako asaka makata ko mena sanga zwango wapi da sa lemba lemba alemba na ye biloko kule zate ifale mwana na ye moko po aya ko sombele biloko mwana ape wana pe makase zate ah ti papa na basusi na nini mwasi akima ye bana pe bakenda le akufi na sa po kitango na okende gambela na tongo pona soma na ngaba kwanga na nga nde ba ibisinga ebi kokodoka akufi na bikokodoka akufi lelo nde balengi bakomba place bakomba kate bakombi place basala ate bakombi ya bimbongo wana toko kabule jol mutu akolia mbongo wana sai sai mutu akolia mbongo wana mwana mobali weza sai sai na batonga na ebi ala mungu ni mungu matanga mbongo matanga sitango bakako pesa bango ba mbongo si bango ndi bako beneficier mais mutu akolia mbongo wana te sai sai. Bon, alors, si quoi, yo, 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 maman, oui, non, soda, soda. Maman, jusqu'au coup, ça, au coup, ça, maman, ba, continue pour la cocodio. Ba, continue à soutenir les cas, mais, bah, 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 aye ye mwana kwirai mwana kwirawe aye ye mwana kwira indendere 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 nyamarawa we indendere nani alizala pasi nyakero ule umuzalie mwingine nyakero undendere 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 nyamarama we indendere. Oui. Hey, hey. Voilà, donc voilà un message spécial, maman Denise Nyakeru, la première dame. Maman Sifa, je pense que Maramo Lobby est très important. Vous savez, maman, vous avez dit que Kokodioko, Kokoufane, Salibino Passi. Kokodioko, c'est vrai, à Koli, mais à l'âge, il peut encore vivre vraiment dans le Kokodioko. Sali, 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 sali. Eh, bila kota mutsuzo mwana na ye. Mwana na ye koti monte da mwana wananga wana. Sasa kimisaka. Wana zongi sima me mi bale bakei. Na mwana na ye na. Bosco ya kuvela kuvela bana boindeni. Koko dio koyo moko kuvela na bana. Koye babino ba artiste, tokoye bandenge ni ba makambo bino okotaka. Ngana a pauvre. Soka na moni mama Denise na koyamba yako. Ngana soda te. Yonde soda.